Congo Live Télévision, merci pour vos arrêts et belé pour la Rolanda Bisso à travers chaîne Nabino Congo Live au Penza Bolingara Mingi. Les lots de Kokuta na Penza, de Kobeta na Bilo, de Kokuta na Lisolo ya Pasi. Na Lisolo Penza ya Mawa, de Kokuta na Mona Mboka, Ozali Congolais lokola Bisso. Avant d'arabongo na ville ya Kikwiti, kuna na province ya Kwilu. Mwana mboka aza Congolais lokola ngana yo ye penza akutani na makambo moko ya pasi lors ya publication ya élection ya 2018 oyo opposaki bongo mwana mboka Martin Fayulu pe na mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi kasi ya pasi ezali ete papa penza azuli kama moko ya mabe bokoyoka ye moko kaka ndenga koloba na micro na biso Congo Live esika pena bozali boza pena toucher na lisolo ya pasi pe ya mambote mbote ma journaliste oui tala TV kombo nani papa kombo na ngai nazande kona bino Innocent Kalonji Kamitondo nazaka nazovanda na mboka ya Kikwit ndesika nazovanda na mwasi na ngai pe na bana na ngai. Mais tango ya publication présidentielle, tant ba publié na butu, comme ça to sepelaki, to bondelaki, to zoye banzembo pour que teze loko ya yesengo. Loko to zui mo konsi ya sika. Mais vers 4h du matin, na yo komona groupe Songolo ibimi, bazo penda ko yemba nzembo, o boma molo batika nyoka. Tant baye ba forcer porte na ndako bakoti tamba koti na lingi na bimnatala qu'est-ce qui est juste ba betinga inzete penza na kweyi wala bandani wala babeto bati ya Martin Fayulu ba soutenir ki candidature ya Martin Fayulu bande na biso ya Kikwit de ba ko betinga inzete na kweyi na kweyi batubinga mbeli nazana cicatrice ya mbeli ezana simawa tuna ko kolongola ko kola kisabino. Par après, violer moi si nangai kaka butuana tana ko bema ba ko kata mwana nangai o makolo mwana bande ko tambola malamu mwana bande ko tambola malamu azana 4 mwana azana 4 ba ko kata mwana makolo ba violer mama na ye ba piller biloko nyonso zalaki na ndako ba tronçonneuse nazalaki nango ba yi ba zui ba ke nango musu batumbi ba saboteka biloko ndengo wana. Oui, papa na biso to yeba papa oza muluba ofanda na Kikwiti oume na Kikwiti oza cadre ya IDPS na kati ya Kikwiti to ndenge ni bon na Kikwiti na salika kambula moko na Kikwiti sika mbula moko de sika na zazo sa de la misala na zala ki liboso na zala na Kinshasa tena mweke na Kinshasa simba tena kendo na ba intérieur na lukaka na zwaka moi quelque chose tana na kuki na bandu ba activité na ngai ba activité vraiment na kuki tezaki ezo simba très bien na banda ki déjà à l'aise mais kaka problème ya publication ya ba résultat ndeko ko déstabiliser ngai de ya ko déstabiliser siko papa bato batumbaki wana est-ce que na confirmation que zaki na bato oyo ya mona mboka Martin Fayulu bande ko sala penza bo sona kina bango to na ko sepela wana kaka ndenge président Félix abimaki président to pe bo sona kina bango bo wela ki likambo nini basalo likambo pasi bo mwana lelo ta makolo bo na ebite soki oui mama ngai tana vanda kina mboka ya kupita to vanda kina bango très bien likambo moko pété oyeba ina bato wana oui bon lokola bayaki na butu na kangaki babilongi na bango te. Mais nandako ya mboka ya Kikwita navandaki très bien navandaki à l'aise nazo sala activité na ngai très bien mais ya ko senyo so na ba conflit kaka ya problème ya nani ya publication ya résultat présidentiel lokola bango bazo sepela nani na président Fatite de ba ko yokete abimi siko ko siko ba rangini tribal non lokola bino balo bande batu bo votaki ye bo chake ba candidature de ba ko kote la biso na bandaku abandi ko menacer biso ko violer ba si de ba violer kuma si nangai ba kati mwana makolo ba tubinga pembeli na mokongo awa des autres langama mingi na ko se migrer kona na kimi kona na esiko ati na Kinshasa nazo esika ta ya kolala te kolia pasi naza na musala te nazo nyoka mingi te. Est-ce que on fait déjà moi ba démarche na kati ya Kinshasa yo na IDPS oza pe na
la place nini oza William Souta parlementaire de beaux années au joueur rôle ni na kati ya parti. Oui, bon, tango biso tozala kaka ba membre na bandaki nazaka liboso membre ya nani ya IDPS na Kananga. Nazaka na membre ya IDPS nazaka pe na nani na document na ngai attestation ya membre ya IDPS nazaka nango. Tango na ye awa na sali ba démarche banda moi nazana na hôpital bazo traité na bande ba démarche na zui mikanda na kenda kotika na nani na présidence nazana ba document awa ya présidence balobi ni na présidence au balobi kaka non allez on va t'appeler. Alors allez on va t'appeler là jusqu'aujourd'hui il n'y a pas quelqu'un qui m'a appelé. Jusqu'aujourd'hui il n'y a pas la suite. Alors j'ai pris d'autres documents et je suis allé déposer là où quand on a accueilli les gens chez la maman Marthe. J'ai déposé le document là-bas, on m'a parlé que non, allez on va t'appeler. Jusque maintenant on n'a pas appelé. J'ai pris le document, j'ai déposé ici au bureau de l'IDPS. Oh allez on va voir. C'est toujours comme ça, toujours on va voir. Jusqu'alors il n'y a pas vraiment quelqu'un qui a pris cela au sérieux pour un peu me soutenir. Oui papa mingi pe to mona makambo susu po mona eza lokuta est-ce que bébé na yo abandai ko tambola na makolonie normal et après publication da komi boy ou bien eza pena maramba solo. Maman, il y a des preuves de vous-même, vous êtes là, il y a voici même des plaies là. Alors quand vous voyez cela, qu'est-ce que vous allez dire hein? Quand vous voyez les plaies, c'est encore fraîche. C'est encore fraîche, maman. Je ne peux pas mentir, c'est de la vérité. Il y a tous les documents, j'en ai tous les documents, toutes les réalités palpables. Oui, les lots penza eza pasi, comme on appelle ça un tribal, biso nyonso toza ba congolais. Likambo esalmeli papa eza likambo moko pasi na lors ya discours ya chef de l'état kuna na mikili ya poto epenza lobela ki makambo ndenge tribalisme koti na mboka Congo. To moni pe moko mususu pe moko ya grand frère ya concert na biso pe ba boma kaka ndeko na biso Milambo ozaki beya na kati ya IDPS ye pe ba boma ye na en affrontement o esalamaka bato ba ilamuka na ya cash kuna na Kanluka. Ya na biso penda ba bomeka kuna ba benga bango ba rozo ebembe kuna ka ba en oyo biso batabandu do biso batabaleo biso baluba président na biso Félix biso batabandu du président na biso Fayulu donc eza penza passe tandenge papa penza abimi ana Kinshasa azane eloko te mwana mwasi ba violer ye moko bachubi mbeli azana na mwa ba plena na Mokongo mwana penza azaki normal am soko ko sungeta lobi na vie tala lokolo ndenge bakati likolo kaka ya kowelela bongo pouvoir ya kotelemela makambo etali bongo tribalisme eza penza pasi esenge na biso ba congolais biso nyonso tozala ini ndenge chef de l'état ko betaka sete pote Congo na biso ekende liboso papa eza pasi penza ko mona mwana ona etaboye okoloba nini na bato ba ko tala yo na mikila poto oyo basungaka bato yo na ndenge ozali boye avant okoma boye obandaki kosala ni mosala oyo penza oyebi ya maboko to pe obandaki kosala mwa bureau obandaki kosala oui ndeko ngai naza ingénieur en agronomie. En économie? En agronomie. En agronomie, j'ai fait l'ICA. Je suis A1 l'ICA. Alors, dans beaucoup de tozaki l'agriculture pas na biso zape un peu négligé dans ça la trafic dans somba ba masango tozo somba ba nguba tozo ça ba trafic tozo même mais travail comme tel je suis un agronome, je suis ingénieur agronome. Abongo mama ya mwana bozaka na mwana moko mama ya mwana ça. Oui, mama ya mwana atikali na ndako. Ndako moya yo koleka na ba émission boye lokola ba violaki ye ça fait honte quand même de se présenter comme ça. Te nazana bana 6. Yeah, suka. Oyo te oya suka te oya zali 4e enfant. Siko ba démarche nini oyo salaki penza ba démarche ni oyo au sali après ko violer moi si na yo ko tumba moi no makolo ko chubo mbeli est-ce que bato na au porta ki bango OK na ki na bango na justice au traduire ki bango na justice to poti ka dossier ngobo non maman pour la justice na le cas ki na justice te pour que esengeli na nunde na slaki ba document oyo ekindaki na ngoti na présidence. Alors nde bango ba elinga bakokaki ko appuyer ngai ndabona mpona soin ya mwana ata mutu moko asonga kingai te. Même pour les soins, il n'y a pas quelqu'un qui m'a aidé. Alors nde nazolandela kaka keno peut-être bakoki ko songa ngai
kaza na document oyo ezali ona komaki oyo zapona nani secrétaire général kaza na document mususu oyo ezali na kotaki nango na présidence. C'est depuis le 30 avril 2019. Si le lot on va t'appeler, on n'a pas appelé. Puis aussi d'autres documents, ça aussi. Oyo kozanga ya mbongo na komiti na maboko keno essentiel ke ba document ekota kaka pour bayo ko lobakete o senga kite o kotisa kite ina sayaka ngona komiti na maboko na kotisa ngona nani na président ayi ya UDPS. On va t'appeler, on va voir jusqu'aujourd'hui. Nous attendons toujours. Je sais pas, je demande aussi qu'il y a aussi les gens de la bonne volonté, les gens de l'amour patriotique peuvent aussi m'aider et me soutenir aussi pour aller de l'avant, pour aussi soutenir ma famille. Vraiment, si vous avez kotala mwana biso, comment on a bébé na biso? Comment on a Moussantou Marie? Ndenge kotala bébé Moussantou penza esengeli basa nini, basombele ba prothèse ou bien aller kana opération toni. Bon, des aboyés, et c'est kaka lokola zaka azotambu likolo ya azotambu surtout comme kaka kongolo maboyi. Ceux qui ba pêcher ba protège, akotambu na ye moi bien sûr ba protège ezali. C'est très bien. Il faut pas saler une opération ou bien ndenge zaboyi tikali normal. Bon, ngai nako bakiste, mais ce sont les médecins qui peuvent voir que non, qu'est-ce qu'il faut et qu'est-ce qu'on peut faire. Oui, Balandia Congo Live Télévision, Bouti Kolanda Penza, Bisolo Oyo, ya papa na biso auti na ville ya Kikwiti, azali bongo muluba, azali moko ya ba militant ya IDPS, oyo komela ki ya pasi. Ya soutenaki candidature ya président Félix Antoine Tshisekedi, oyo ezaki bongo na cache après publication. Nous avons sepela moto oyo votaki moto oyo soutenaka abimi président oko sepela kasepesa ki passe na katikati ya butu ndenge papa na biso auti ko confirmer ba militant ya Lamuka o bande ko soutenir penza candidature ya mona mboka Martin Fayulu ba kotela na ndako pona ko sepela wana ba violer mwasi na ye ba tumbi mwana ye makolo tala penza makamba pasi bo ye papa na biso ba tiembeli azali bongo na pota na mokongo to ebite mboka na biso Kongo to kende wapi na makamba pasi bo na makamba pasi bo babi sentiment motoza ye moko sentiment motoza ye moko so moto sepela na moto na ye otika ya sepela ikambo ya ba tribal na Kongo na biso to yebaka ngote e uti wapi ikambo ya tribalisme o biso ba Kongo to soutenir biso mu Kongo biso ba luba to soutenir muluba biso to zaba na Kongo si nzamba saki Kongo ebaki ke ba luba baza ba Kongo baza kuna ba Swahili baza kuna biso nyonso to zala ini pote mboka na biso Kongo ekende liboso tala lelo papa atiki par terre za akomia na ville ya Kinshasa mo ebala kisa kutu mama eza te bino mo boyebi moto soki ba violer ndenge salaka pasi soni moko boye et surtout pas avec la belle famille moni eza pasi penza komona makambo ya boye kasi papa biso akosenga kaka aide na bandeko na biso ba diaspora bosunga biso tana mo ba 1 euro ba 2 euros botala bébé na biso esengeli penza akotana na keno pa ba médecin po depuis papa zo likama o mwana ake na hôpital te ba médecin penza o ba benga pena ba o ba akete na centre handicapé ba meka kotala no makolo soki ba meka ba sala opération po bo mona pota peneza no ezana no fresh pota na e so ba ko sala opération soki ba ko palolango tala mona ko kotambola te akomi ko nguluma na ba genou eza pasi mona ko kende classe atanga lobi azala avenir na mboka Congo asunga ba parents abakisa implice na mboka Congo lelo azana état boye pote papa na bandai ko soutenir parti Songolo abandai ko soutenir président Songolo ba oya président o ba sepel na likambo te ba ko menacer eza pasi papa oza numéro de téléphone na éviter. OK, numéro de téléphone est allé maman 082 plus 243 oui 082 31 66 040 082 31 66 040 kombo nangai Innocent Kalonji Kamitondo kombo ya mwana Moussantou Marie
comme ça bandeko bosunga ngai penza bozala na bolingo penza ya kosunga ngai oyeli ngai ezalaki kaka keno la joie de la publication présidentielle a amené une malheur chez moi. Alors, une mauvaise vraiment souvenance dans le pouvoir de Fati. Quand je vois ma fillette comme ça me fait toujours de la plaire. Je me souviens de cette journée-là vraiment, ça me fait de plaire vraiment. Si vous êtes de la bonne volonté, veuillez de m'aider et me soutenir aussi. Je suis l'un de vos frères. Merci. Ok, merci à tout le monde qui sont en train de me suivre. Merci à tous nos auditeurs. Merci aussi à madame la journaliste. Merci beaucoup, que Dieu vous bénisse. Merci, amen. Oui, Balandia Congo Live Télévision, Bouti Kolanda Penda, Bokebi, Nenge Papa Innocent, Kosenga soutien na bande konabiso. Ata numéro ne bo na WhatsApp bomona te, nga mama journaliste géant nazali soki bo benginga, bozana besoin na ye, na kolanda esika azali na yebi, azana esika kolala te akolala na permanence. Lelo alali alobela eza pasi. Papa msazaki na momba activité na moya zonga pe kuna na ville ya nini kuna ezate pote ba koluka ye. Monyeza pasi soki ndeko na msaza na pasi biso pe ana kinto komeka kosunga ye no be ndeko na msaza diaspora esiko ozali penza moteme simbio mon vieux Roger Luma un tonton doux de caractère j'en suis bon moi papa social soki esiko ozali pe moteme simbio kotika ndeko na biso boite to sunga ta ne fils un petit rien alobi kaza ingénieur akoko luka sata mosala na ye aluka sata moi commerce azota moi ndako esunga ye pote ba meka surtout mwana na biso ba kelene na médecin ba keta na centre handicapé batala nanu pasi au mwana ko souffrir to comme bon na suka. Merci attention na bino bopesa ki na Congo Live Télévision. Merci na oza ki bon na sima caméra Gibo Tambela. Merci na balandinyo so balanda biso partout na monde entier. Tout ce na bino kaka bosunga Prince Dikotei hein depuis okuna na Belgique sunga kambo pendeza likambo apasi bamba ba bosunga penza bosunga bandeko na biso wilete joko ya gela bosunza e ya le mamale ya lo makwebo bosunga bana matonge nyonso depuis mikili ya poto wana moni ndia ya madu motema Rachel Bonjumbu bosunga Junior Madeda les rassembleurs de Litorche bosunga penza mwana biso likambo apasi trésor siasia ya macha depuis mikila poto bosunga mwana biso likambo yo aza congolais lokola biso likamba tribalisme to kotele melango esengeli to tika tribalisme to kweisa ngo biso sto ba congolais ezala moluba ezala moswahili biso nyonso papa be moko ekolo be moko eza kongo ngana mino soki nzamba zongi te tokutani na mikolo ezali kuya.